batango na yo ya molili, Yesu Kristo azali pene na yo. Na batango na yo ya mpasi, Kristo atelemi pene pene na yo. Liboso ya mituna mpeko imaima ya bomoi, kanisa bilakana ye. Atako amona ni lokola azali mosika, ye azali elongo na yo. Pwete kati na Kristo tozali palongi koleka. Romain, mokapo ya mwambeteni ya tukumisatu na sambo. Pwete na kati ya makambo yo nyonso tozali balongi koleka na oyo alingi biso. Salut mon frère. Mbote ndeko nanga mobali, mbote ndeko nanga mwasi. To banziete bozali penza malamu epa na bino. Là où vous êtes. Ezali bino ko landa biso. Na nzela ya satellite uta na Kinshasa. Na kati ya molulo monene ya Impact 2020. Cet événement annuel. Molulo yo ya mbula ya mikolo yo mpe bokutani monene ya bopalansi en malamu. Lokola manaka na biso ezali toko senga na mobate limpate Grégoire Mbaya akamba biso na libonde. Prions le Seigneur. Tobonde lankolo. Éternel notre Dieu, créateur de l'univers. Yawe nzambe na biso. Ce soir, nous to pesion kembo lokumpe masanjo. To ye epa ina yona poko alelo. Mpona kopeso matondi. Pona bo batelami oto batelami epa ina yo kino sikawa. Nangolu na yo osungiete tokuta na lisusu na miso na yo. Mpona kozwa malako ko ute epa ina yo. Yeisa mitema na biso pete pona koyamba yo. Tata na biso tolingiete o tika la kobate la bana na yo nyonso na kati ya loboko na yo. Ete opesa bango biyano na mituna na bango. Opesa bango kimia, obate la bango. O kango la bayi bazali kobela. Mpe bango tango bazali koyoka liloba na yo nkolo. Na nzela ya moumbu na yo zali kosalela na kati ya baposo yo. Mobate limpate Alain Korali. To lingiete nkolo na biso oyeba na kopakola ye na mafuta na yo. Mpe oloba na monoko na ye. Maloba oya koyeba na kopesa na mokolo alelo yango etuta mitema na biso. Banda pesukisa na biso mpo ezali libonde na biso na kombo na Yesu Kristo mokonzi na biso mpe mobikisi. Amen. Quelles sont les chorales qui sont sélectionnées pour ce jour? Maboke ya bayembi oyo bako yemba mokolo alelo tozali na gospel mpe na 4 êtres vivants totiki esika. Estoy yo, vete pa' dímela, con lo Jesús.
osanaka kotongaka mikolo nyonso boni okonte ya bato lolenge nini wete bondimela yesu mobikisi ngai wayo onkolo na bongo oyei botimeli ngai pite na nzela bamosusu na nzela ya misala na ngai wete bondimela yesu mobikisi ngai wayo onkolo na bongo oyei botimeli ngai pite na nzela bamosusu na nzela ya misala na ngai wete bondimela yesu mobikisi ngai wayo onkolo na bongo oyei botimeli ngai pite na nzela bamosusu na nzela ya misala na ngai wete bondimela yesu Merci à la chorale. Nous avons retenu deux de plusieurs questions que nous avons reçues. To siliko joni tunami balé na kati ya ibélé otoyaki. Bo yokela biso penza kanda te. Nsoki to yebina koyanola na motuna na yote. Kolemba te kasi Luka osolola na biso. Na moko na banzela oyo pesameli bino. Ezala na SMS to ezala na internet na nzela ya WhatsApp reçoive poete moko na moko ayeba na kozwa yano na motuna na atako mituna oyo tozali kopesa awa mpona ntango yango ezali mokuse penza soki osepeli yango te koba penza na kotuna tokosolola malamu malamu. Aujourd'hui on a retenu deux questions. Lelo tozala mituna mibale. Pourquoi deux fois. Pourquoi Bonanini? Bonanini Nzambe akelaki Lucifer. Nzokande na boyebi na ya manso. Ayeba kiete mukolo moko ye akotomboka. La deuxième question. Ya mibale. Est-ce que Satan peut faire des prodiges? Boni Satan akoyiko sala bikamwa. Soki boye. Il les reçoit. Nguya ye azu yango azueli yango epayanani. Laissons, voyons dans les Saintes Écritures. Totala nakatia makomi masante. Tamusoto kozokuna likomi moko yekosonga biso. Nakotala penza tango na biso. Ce dont nous avons besoin. Nous sommes dans le livre d'Ézéchiel. Tozali na mukanda ya Ézéchiel. Ézéchiel au chapitre 28. Na mokapo ya tukumi bale na mwambe. 14 et le tokotanga eteni ya zomi na mine mpe zomi na mitano. Liloba na Nzambe ezali koloba boye. Tu étais un chérubin protecteur. Ozalaki keluba mobateli. Na mapapu efungwama. Na tiaki yo. Tu étais sur la sainte montagne de Dieu. Mpe ozalaki likolo ya ngomba ya bule ya Nzambe. Ozaki kotambola na kati ya mabanga ezali kongala. Ozalaki sembo na banzela na yo. Uta mokolo okelamaki kino na mokolo oyo wapi masumu mamonanaki kati na yo. Na banzi ete eyano penza bokusa yango wana kaka na motuna wana te atako ya mibale pe lokola. Est-ce que Dieu a créé un rebelle? Non. Nzambe akelaki motomboki te te. Mosakoli alobi na biso ete ekela moyo ezalaki na ngomba ya bule ya Nzambe mpe azalaki sembo na banzela na ye uta bakelaki ye kino na ntango oyo na makasi na ye moko mpenza atombokelaki Nzambe. C'est bien au contraire l'ange de lumière. Lucifer ye azalaki mwange ya pole bakelaki ye mabe te. L'iniquité a été trouvée
dans son cœur. Mpe Biblie ezali koloba ete bayaki komona mabe epai na yo na sima. Pourquoi il ne fait que le mal? Talati na nini ya ezali kosala kaka mabe? De façon négative. Na motuni ya mibale ye akosalaka mabe akosalaka bikamwa kasi na ndenge ya mabe. Une autre responsabilité et qu'on est en train de placer dans de bonnes conditions. Oyo ba yeba ki penza ko pesa lokumu e pa ya nzambe kasi likolo ya masumu ezo amaki na motema na ye. Oyo nzambe asi abengaki Lucifer nde aye ko koma sikoyo monguna to motomboki contre Dieu pamba te atombokeli mokeli na ye mpe uta mokolo wana nguya nyonso bokasi nyonso azalaki na yango akomi kosalela yango sikoyo mpona kobebisa bato mosusu bakokanisa ete oyo satana azali kosala ata azosalela bango mwa bolamu oyo ezali mpona bolamu na bango te ezali mpona kosilisa bango mpenza kobebisa bango nguya oyo azalaki nango na ebandeli ntango bakelaki ye azali kosalela yango sikoyo mabe tala oyo ezali kolakisa sikoyo ye asili kokoma lelo matondi mingi sikawa tokoyoka bandeko ya 4 etre mpe na nsima tokolanda liteya ya mobateli mpate Alain Corali.
Baninga balandi bisika nyonso bozali kolanda biso to sepeli penza kozala na bino tikete ngolu ya Yawe Nzambe ezala na bino matondi mingi penza ya koya kokutana na biso na kati ya mobembo oyo ezali na mama elikambote balongi koleka motei azali mobateli mpate Alain Korali yambo ya kopesa bino mutu ya lite ya lelo nazali kobenga mama Caroline Korali oyo akolobela biso na ntina ya bomoi na kati ya mabota pokwa malamu na pokwa lelo tokolobela makambu zomi oyo babala ni penza ya esengo basalaka mokolo na mokolo ezala bobalani mibambule sili koleka ezali na mwa makambo oyo mike mike oyo bokoki kosalela mpo ete eyebana kovandisa libota na bino na kati ya esengo ya momesano na momesano lelo tozali kosala ete boyebana kososola biteni wana zomi ya makambo ya kosalela ya liboso babalani oyo balingani mingi basambelaka elongo mpe moko na moko epai azali kobondela moko mpona mosusu mpe bango bayebaka mpe kovanda esika moko okoki kovandisa mpenza elikya na yo likolo ya makambo oyo ekomi momesano te kasi kobondela mpenza moko na moko yango esungaka mpona kokembisa libala ya baklisto eloko ya mibale bango bayokanaka mpenza moko na mosusu koyokana ezaka na ntina na kati ya libota soki moko ya babalani amoni ete bazali koyokela ye te ekoki mpenza kobebisa boyokani na kati ya libota bozala na engele na maloba ya molingani na yo ya mobali to ya mwasi eteni ya misatu batangaka biblia elongo kotanga biblia yango ezalaka katikati ya boyokani na nzambe mpe ekokoma mpe na kati ya libota na bino soko na batango na tango bovandaka elongo mpona kokabola liloba na nzambe eteni ya minei babalani wana balakisanaka bolingo mpenza koleka kosomba ata mwa bagato na coin komemela moninga ata mwa fololo kolamba bilia ya kitoko to kobombela moninga sekele moko ya bien na kati ya poche biloko wana nyonso ekoki kolakisa ete bato balingani mpenza mpe kokembisa boyokani na bino eteni ya mitano bango balakisaka mpenza na polele oyo bazali koyoka bamoko mpona bamosusu elongo na bana mpe mikumba oyo bato baza na yango ntango mosusu babalani bamonaka ete ekomi mpasi ya kopesa na mpenza ntango moko na mosusu bakomi kosundola mpenza kosimbana na ndenge ya nzoto nzoka nde ezali mpenza na ntina ya komipesa mpona kokolisa mpenza bolingo na kati ya libota na yo komipesa mpenza na ntango mingi mpona kosimbana na loboko kolekisa na loboko na lipeka kosimbana mpe koyambana kotutana wana ya nzoto ezali kolakisa na moko na mosusu ete kozala na ye ezali na ntina mpe ozali kosepela na yango eteni ya motoba babalani ya malamu balekisaka ntango ya kitoko elongo balobaka ete babalani oyo babondelaka elongo baumelaka mpe elongo ezali mpe kolandana ete baoyo basakanaka mpe elongo batikala mpe elongo atako misala na biso ezali boni atako lolenge nini ya misala toza na yango kasi posa ya kozala na moninga ezali malamu mpenza kosalela yango mpona nini te kolekisa ata mokolo mobimba ya koyeba kosakana elongo kotambola elongo to kobima elongo kokende kolia elongo esika moko makambo wana nyonso ezali kokolisa bolingo na kati ya libota ya sambo ezali boye bazali kokabola misala ya bomoi na kotala mpenza kosalela makambo ya misolo mpe koyeba kosungana mpenza na kati ya bobokoli bana mpe misala mosusu esengeli mpenza koyeba ke kosungana ezali na ntina mingimingi koyeba te na kokabola mpe kosolola na kokabola makambo ya kosala elongolaka biso mpenza bakanda mpe makambo mosusu ya mwambe balimbisanaka moko na mosusu
Bato muso ba sundo la kapenda ko tubela na masumu mpe ko yeba ko solola malamu. Ko boya penda ko limbisa moninga yango ezali ebandeli ya ba divorce ndenge na ndenge. Kasi ba oyo nyonso bazalaka na esengo na kati ya libota na bango ezali kaka ba oyo bazangi koswana te kasi oyo bazwaka tango ya kolimbisana boye kola penza kolimbisana lokola Kristo alimbisa bino lobiko ya libota na bino tango mosusu ezali na kati ya kolimbisana eloko ya libwa ezali boye bango ba sundola kapenda makambo ezangatina. Bomoi ezalina makambo mosusu ya mozindo kasi esengeli mosusu ezangatina kosundola yango. Kotika te boyokani na yo eyebana kobeba likolo ya ba makambo ya mike mike ya kolandela landela. Kotika tete mwa nyama ya moke moke ayebana kokota kolia bafinyo na bino oyeboti fololo kitoko lokola ndeko moyembi ya nzembo alobia. Eteni ya suka ya zomi, bango ba mila kisaka penza ba lakisanaka bolingo penza. Ko yambana, ko simbana, ko pesa na bipwe po yambo ya kokende, ko yambana penza kotika la kokangamata ngomolai, yangweza liko sunga ete libota na bino ekola mpe ekima makama mosusu na kozanga kutala yangu. Boye bana ko sundola makamboyo mike mike tolobeli ya wate. Tala biloko oyo zomi oyo babala ni ya esengo basala ka mokolo na mokolo. Yangwe sunga biso mpe sunga biso penza ya kotia yango na misala. Matondi mingi. Poko malamu pe tokutani lobi. Merci madame Caroline. Matondi mingi mama Caroline po na bolakisi oyo. Mutu ya lite ya lelo. Lo lenge nini toko kiko biki sama. Boni biso moko toko ki penza kokoa lo biko na biso. Li biblia zali kolakisa biso ete lo nzele zali moko ya kozoa lo biko na kotia kondima na biso kati na Yesu Kristo. Mobate limpate korali azali kolimbole la biso yango. Boye imala mobate limpate. Nga ezali esengo lisusu pona ngai ya kukuta na nabino epai nabino lelo pona kukabole loba na Nzambe. Na moni yango lokola ngolu ya Nzambe penza mpe ezali na esengo nde na ye kokabola na bino liloba na Nzambe. Kasi yambo ete tosala yango tobondele elongo. Yawe Nzambe na biso, matondi mingi pona ngolu na yo, matondi pona kolimbisa na yo, matondi pona kopesa biso bomoi. Tosengi na yo ete olobela biso na nzela liloba na yo mosantu, yango esala biso malamu. Lokole si esali na mikolo eleka. Toyebiete toko ye kamela penza lisungi na yo. Pona kokamba biso na kati ya bosolo. Tosengi yango na kombo na Yesu Kristo. Amen. Ezali biso kolobela liloba oyo etali lobiko. To liloba oyo Nzambe. Esengeli to zala koyeba ete tuzali kosalela yango na koyeba penza suka yeko zala boni. Mpe na kati ya bokuta nyabiso nyonso yo tuzali koyeko leloba na Nzambe. Esengeli to yeba ete na tango nyonso tuzali kolobela likambo etali Nzambe. Tuzali kolobela Nzambe oyo azipola mina kati ya Biblia. Nzambe ya solo, Nzambe moko kaka, Nzambe wa bikisaka. Le Dieu qui sauve.
Biblia ezali polele nesika wana. Banzambe mosusu nyonso bazali ya lokuta, bazali bikeko. Oyo ekoki kobikisa te. Talatina nini na pokwa ya lelo, tolingi toloba na ntina nzambe oyo. Po ete tango ba moko ba kolobelaka liloba oyo nzambe, bango basalelaka yango kasi ba sosolite oyo bazali koloba. Mpe mingi mingi sengeli koyeba ete tango tozali kolobela na ntina ya nzambe, mpe tokangisi ye na likambo ya lobiko, tozali na likanisi ya oyo Biblia ezali koteya na kotalela oyo nzambe oyo alingi biso mpe oyo apesi biso mwana na ye ya likinda Yesu Kristo. Mpe yango nde tozali komona na pokwa lelo na koyekola elongo likomi oyo na mokanda ya kozipola basekele mokapo ya sambo eteni ya libwa pe ya zomi. Biblia ezali koloba na biso boye sima na yango nazalaki kotala mpe tala etuluku ya bato ezalaki oyo moko te akokaki kotanga ya bikolo nyonso, ya kabila nyonso, ya mabota nyonso pe ya bandenga nyonso. Batelemaki liboso ya mwana na mpate mpe ya nzambe, balati barobe ya pembe mpe mandalala na maboko na bango. Bazaki koganga na mongongo makasi koloba ete lobiko ezali ya nzambe na biso oyo avandi na ngwende mpe na mwana na mpate. Likomi oyo ya mokanda ekozipola basekele ezali kolakisa polele awa te basikolami baye basimbi mandalala ya lobiko ya elonga, baye basili kolonga oyo basilaki kozala balongi koleka bazali kosepela na nzambe. Ezali elilingi ya makambo makoya wana basikolami bakozala liboso na nzambe, wana bazali kosepela na lobiko na bango. Bazali koloba polele te lobiko oyo ezali ya nzambe na bango mpe lobiko yango ezali pe ya mwana na mpate Yesu. Ezali na ntina koyeba ete tango tozali kolobela lobiko mpe kotala boni boni nzambe mpe Yesu Kristo bazali kosala elongo, lolenge nini molimo mosantu azali kosala ete mosumuki ayeba na koyambola masumu na ye. Awa bazali kolakisa biso eloko ya liboso ete lobiko ezali ya nzambe. Ezali Biblia kolobela ntina ya lobiko, esengeli toyeba ete nzambe nde azali katikati mpe azali fungola ya lobiko. Nzambi lobiko ezali likabo na nzambe. Esengeli kososola ete lobiko ezali eloko moko te biso bato tokoki kokokisa to kokuwa na bokasi na biso mei. Tala tina nini ntoma Paul azali koloba na biso na ba Efese ete tobikisami na nzela ya ngolu, na nzela ya kondima yango euti na bakasi na bino te kasi ezali likabo na molimo. Lobiko ezali na maboko na nzambe mpe ezali eloko oyo nsambela ya bato ekoki kopesa lokola mbano ya bolamu bosili kosala to lifesto moko bosili kokokisa te. Biblia ezali koloba polele ete lobiko oyo ezali ya nzambe, ye nde azali mobandi na lobiko, ye nde azali kopesa biso lobiko oyo. Pe nsambela moko te ekoki kopesa biso lobiko wana, kasi yango ezali kati ya nzambe oyo apesi biso yango kati na Yesu Kristo. Baninga na ngai, naboyi kobandela maloba na ngai, nalingi natia lisusu mondelo te, tozali kozwa lobiko nto kosalela lobiko na makasi na biso te, kasi ezali nde na bokasi na nzambe. Tokoki kopesa yango na bato mosusu te, kasi ezali ya nzambe. Tokoki te kokana biso mei nani ya kobika nani ya kokufa, kasi lobiko ezali ya nzambe. Lobiko eye na kati ya Biblia tomoni ete ezali kopesa mela biso na nzela ya ngolu ya nzambe, ekokisami mpe na nguya ya nzambe, epesameli biso mpe na kolanda mitindo ya nzambe. Lobiko oyo ekokisami na nzela ya mwana na nzambe mpe yango ezali kosalema na nzela ya bilaka na nzambe mpe kondimisama na nzela ya
kodondo apenza bonsomi na nzambe essentiel sur le salut contraste biblia ezali ko lakisa biso ete lobiko oyo ezali ko pesa na mokongo na bansambela mosusu mpe kolanda kutu na sambela mosusu ya bakristo ya lisanga mobimba défini de toutes sortes de façons. Oyo bango bazali kopesa ndimbola ya lobiko lokola eloko oyo bato bakoki kokwa na makasi na bango moko mpe koluka luka bango moko. Un sondage. Boluki luki moko ya kalate na kati ya États-Unis elakisi mitu ya oyo boye. Tukumitano na motoba ya ba Américain ezali kolobete moto moko malamu akoki ko longa ye moko nzela na ye na lola. Azali na posa ya Yesu Kristo te kasi esengeli azala kaka malamu kati na ye nde asili kozwa lobiko. Nzoka nde Biblia ezali kolobete moto moko te azali na makasi ya kosala malamu. Moto moko te asembo azali. Mpe tukumitano likolo ya mokama ya ba Américain bazali kolobete lobiko penza bato bazali penza na ntina ya komipesa te pamba te bango nyonso bakokwa eloko moko. Yango ezali pasi mingi po toyebi solo ete soki tozali koyekola penza na mozindo bansambelo wana nyonso tokomona ete moko kaka oyo ezali kobeta sete na lobiko epesami kati na Yesu Kristo ezali nsambela oyo ezali na kati ya Biblia. Ezali kondima oyo evandi kati na Yesu Kristo. Ezali mosala oyo evandi kati na Yesu Kristo oyo apesaka na moto nyonso likabo oyo ya bomoi ya seko kati na Kristo. Tukumitano na misatu ya bato na kati ya Amerika bazali kolobete soki moto azali penza malamu mpe azali komipesa makasi akoyeba na kokua lobiko. Ici nous voyons la base. Ah, tu vois comment on a si co bivande le penza et ensemble la nyonso à l'okuta. Où est-ce que le bête n'a bokasi na yomoko koki koko manalola. Cela n'est. Nzokande yango ezali kozwa penza ko vanda na kati ya liloba na nzambe soko mokete. Talatina nini lelo tu vois comment on a ensemble la ebele. Bazali ko fongolela batu sika banzela ebele. Oyo wapi bato bakoki kolanda po ete bayeba na kokwa lobiko na bango. Nzoka nde Biblia ezali kolobana na polele ete lobiko ezali ya nzambe. Lisese moko ya momesano na bato ezali oyo bato bazali kosalela mpona koloba ete bansambela nyonso na lolenge na bango nyonso na banzela na yango nyonso yango ezali komema epai ya nzambe. Ezali lisese oyo ya ngomba moko to epai wapi lobiko to nzambe avandi likolo ya ngomba mpe bato na bansambela na bango nyonso bazali kolanda nzela nyonso mopanzi na mopanzi ya ngomba bazali kobuta po ete bakoma likolo kokutana na nzambe. Bazali komisalisa ete bakuwa lobiko na kotalela lolenge na bango. Lisese oyo ezali penza kovanda na kati ya Biblia te kasi ezali kopesa ndakisa ya nsambela ya Babylone oyo bazali kolakisa biso na kati ya mokanda na Genesis ebandeli oyo bato balukaki kozwa lobiko na makasi na bango moko. Tokoki kozwa lobiko te tokoki kokoma na lola te na makasi na biso moko atako tozali malamu boni. Pourtant nous devons aussi mpe sengeli toza la polele na likamboy. Les religions varient beaucoup. Nsambele zali kokesana mingi penza na lolenge na bango ya kolandela penza banzela ya lobiko. Mpe na oyo bazali ko sosolisa lokola lobiko. Kasi na evandelo na bango tozali komona ete bango nyonso bazali koloba eloko moko. Ete na bokasi na yo, na komi pesa na yo, na misala malamu na yo, okoki kokoma na lola. Nzoka nde Biblia ezali koloba bongo te. Biblia ezali kolakisa biso ete bokasi wana nyonso ya moto ye mei ezali pamba. Jambi bokasi yango ekoki koyanola baposa nyonso ya moto te. Ekoki te kosilisa makambo ekangami na biso lokola likambo ya lisumu. Talatina nini tokosuka penza na komona ete biso penza tozali na makasi te ya komibikisa biso moko. Bato bazali komekola banzela kilikili mpe bisalelo kilikili po ete bayeba na ko
kima nzambe toko bimisa ye nakati ya nsambela. Nzambi bango bazali kolanda te liloba na nzambe ndenge sengeli. Mpe wana bazali komizi ndisa nakati ya bokasi na bango moko. Bazali kokende musika pe ya nzambe wazali kopesa bango lobiko ya ufele. Kati na Yesu Kristo. Na kolanda Biblia, Yesu yeme inde ako kikobikisa biso. Nde yango wana nde Kristo aibaki na koko kisapona biso. Azaliko benga biso, to pesa ye, to tiela ye motema. E loko mokote eko kiko komisa nsambela nzela ya koeba na kolonga to kokuwa lola. Yango wana tuzai komona na mukanda kuzipula basekele. Epa yuapi basiko la mibazaliko yemba peko lo bapolelete. Lobiko oyo ezali ya nzambe na biso. Yende tozaliko pesa lokumu pwete azaliko pesa lobiko yango. Biblia ezaliko pesa penza ntina mingi na boyebi na nzambe. Ezalika kako yeba tete nzambe azali. C'est-à-dire d'avoir une connaissance kolaksate kozalana boyebi ya monene na oye tali nzambe ezali peka kate koyeba mwa bosolo moko boyeto bivande lo moko boya kondimate kasi ezali nde koyeba nzambe azali nani solo nzambe azali nani pe nzambe a solo asili kolakisa bomoto na ye na lolenge penze ya monene na nzela ya mosala na ye ya kubikisa. Oyo ezali komema ngai na likambo na ngai mibale. Lobiko ezali ya mwana na mpate. Na kati ya likomi balobi na biso ete lobiko ezali ya nzambe na biso kasi ezali pe ya mwana na mpate. Jambi ezali na nzela na ye, na nzela ya Yesu Kristo, nde nzambe akokisi manaka na ye ya lobiko. Sango penza katikati ya Biblia, oyo tozali komona na monoko ya basakoli nyonso ya boyoka ni ya kala. Lokola na kati ya boteyi ya bantoma, mpe bayeko li na kati ya boyoka ni ya sika. Ezali ete Yesu Kristo abaka mine kulusu. Yenda zali katikati penza ya makambo etali kokangisa liloba na nzambe. Yesu yeme ya zali koloba na mokanda Yohane mokapazomi na sambo eteni ya misato boye. Ete azali nasili kopesa bango bomo ya seko pwete bango baye bayo mpe mwana na yo osila ki kotinda Yesu Kristo. Lobiko oyo tokoki kososola yango pe koyoka yango kolanda yango kaka kati na nzela ya Yesu Kristo. Lolenge moko pete lo azali kolobete lobiko ezali komona na sikasika wa obele kati na Yesu Kristo. Wana tozali komona ngo na misala ya bantoma mokapa mine iteni ya zomi na mibale alobi ete lobiko ezali kati ya moko mosusu te. Jambi ezali na kombo moko te. Epesa meli biso epai wapi toko yeba na kobikisama. Lobiko ezali na kati ya Yesu Kristo. Na misala ya bantoma mukapo ya zomi na mitano eteni ya zomi na moko. Wana bokutani ya liboso ya lisanga lingomba. Na kuna na Jerusalem. Bantoma ba wakala lingomba ba sangana ki bango ba vandisa ki penda likanisi obolelete. Tondimi ete ezali na ngolu ya nkolo na biso Yesu Kristo nde biso ba Yuda to bikisami lokola pe ba pagan. Lobiko ezali ya mwana na mpate. Lobiko ezali kati na Kristo. Boza etango mosusu komituna motuna kasi tina nini lobiko oyo ezali ya mwana na mpate. Pona nini lobiko oyo ezali ya Yesu Kristo. Ezali kaka pwete lobiko na biso ekokisamaki na nzela ya Yesu Kristo na ekulusu. Mpe lobiko yango esi emonanaki na kati ya boyokani ya kala. Tozali kokanisa uta Adamu na Ewa basumukaki. Nzambe ayebaki na kotumba mwana na mpate. Na kolaksete esengelaki bango nde bakufa kasi. Na koboma mwana na mpate liboso na nzambe
préfiguré. Bango bazaki sika okolaksete mokolo moko mwana na mpate akoya masia akokufa pona molongo mobimba. Yangwana te toze komona pena kati ya ema. Esila ki ba Israel bana Israel kosumuka bazaki kolia na mpate na bango. Mpe kotia maboko likolo ya mpate wana kutubela masumu na bango. Ndesi manango bazaki kokata mwana na mpate wana mutu. Kolaksate masumu elongwe na moto ekeyi na nyama. Nyama wana solo akokaki kobikisa ete kasi azaki nde kopesa elilingi ya Yesu Kristo asengela kiko ya. Talatina nini wana mo Yohane Mobatisi tangu amonaki Yesu Kristo koya alobaki tala mwana na mpate na Nzambe. Wazali kolongola masumu ya mokili. Na koloba lisusu te esengeli kotia kondima na biso kati na Yesu oyo. Oyo balakaki na boyokani ya kala mpe ya monani na boyokani ya sika. Pe kondima oye zangi Yesu. Kondima oye zangi ekulusu. Kondima oye zangi makila masopani. Eko zala kondima ezangi lobiko. Liwana Kristo. Na ikulusu, yango ezaliko sikola. Liwana Kristo na ikulusu, ezaliko pesa elonga. Toko kiko za labalongi koleka, na kotia kondima na biso, na makila maima sopana kipona masumu na biso. Ikulusu, eko kisa kie tinda na Nzambe, na lolenge mingi penza. Yango eko kisi penza mosala o Yesu asali pona mokili mobimba. Ekulusu ezali kolaksa penza mosala monene Nzambe asali pona kobikisa biso. Ezali penza na pepelete komona na kati ya ekulusu oyo Nzambe akokisi pona biso. Nzoka nde toyeba na kotala mwa ndambu na yango po epesa biso makanisi malamu. Biblia ezali kolaksa biso nini na kotala penza manaka monene. Oyo Nzambe asalaki pona lobiko ya mokili mpeli siko ya bokela minyoso. Totala elongo oyo liloba na Nzambe ezali koloba na biso. Pona nini penza liwana Yesu Kristo nekulusu ezana ntina mingi. Ya liboso ezali pwete liwana Yesu Kristo ezali nde kosala likambo etali lisumu. Likambo ya lisumu bandeko na ngai. Sur chacun d'entre nous est décrit de manière Ezali komona na likolo ya moko na moko na biso ndenge Biblia ezali kolaksa yango. Biblia ezali kosalela masese ndenge na ndenge mpona kososolisa biso o Yesu asalaki. Ya yambo Biblia ezali kolobete na makila na ye. Yesu ayebi na ko santi sabiso. Lisumu ezali kokomisa biso basumu kiliboso ya Nzambe mpe mosumu ki asengeli kozwa etumbu na ye. Kasi na ikulusu, Nzambe asili kozwa bowumbu wana ya lisumu, asili kotia angona kati ya mwana na ye, Yesu Kristo. Biblia zaliko loba na Isaya mokapwa tuku misatu, mitanu na misatu etene motoba boye. Nzambi yawe asili kokwe isalikolo na ye, lisumu ya biso nyonso. Mpe mokanda ya liboso ya Ntoma Petelo mokapwa mibale etene ya tuku misatu na mibale na minei, Ezali kolobete Kristo asilaki komema lisumu kati na ye moko na nzoto na ye kobaka yango ne kulusu. Na kati ya bakolinti ya mibale mokapa mitano eteni ya tuku mibale na moko. Nzambe asili koyeisa ye lisumu. Yewe azalaki lisumu te poete biso te bana kolata bosembo na Nzambe. Nzambe Kristo asili kokufa nesika na biso. Biso to bimisi kawa bato na sembo liboso na Nzambe. Kozali sama sembo ezali kopetolama kosokwama kolimbisama. Ezali koloba ete okomi sembo nzoka nde lokola ozalaki moto asumuki te. Wana tozali komona ete bosembo yango tokozwa yango kaka na makila na Yesu Kristo. Esengeli kolatisama na kazaka wana ya makila na Yesu Kristo oyo azali kopesa na bawe bandimeli ye. Jambine kulusu na ye, Kristo asikoli biso. Boyebi balingami. Lisumu ezali kotia biso na kati ya bowumbu. Ezali kotia biso na bowumbu oyo tosengeli kokangwama. Kasi lisiko,
ezali kolakisa ete Nzambe amemi mokumba likolo na ye moko na kokaba mwana na ye. Talatina nini na mokana na makomo kapwa zomi eteni ya tukumine na mitano. Yesu azali kolobete aye kopesa bomo ina ye lokola mbeka pona kosomba ebele ya bato. Yangwana ndeko Paul azali koloba na ba Efese mokapo ya liboso ete na kati na Kristo tozali na lisiko na nzela na makila na ye pe kolimbisama na masumu. Seul sacrifice d'une valeur exceptionnelle. Kaka mbeka oyo penza ya ntina mingi nde yebaki na kufuta motuya ya lisiko na biso ya ngonde bomo ipenza ya Yesu Kristo mwana mpate na Nzambe wa zangi litono wa zangi mbeba wa zangi lisumu kati na ye. Talatina nini tozotanga na Petelo ya yambo mokapo ya yambo eteni ya zomi na mwambe boye. Ezali na nzela biloko ezali kobeba te argent to olo nde tosilaki kokuwa kosikolama na nzela ya nzela na biso mabe ya koumela, kasi ezali na nzela makila ya Yesu Kristo lokola mwana na mpate wa zangi litono azangi lisumu. Tokoki kosomba lobiko na biso na nzela ya misolote, tokoki kopesa lisungi na biso pona kokwa lobiko te, kasi obele makila na Yesu Kristo mwana na Nzambe nde ekoki kopesa biso nzela na lola. Sila kie kokota na mokili okola mwana na moto, Kristo abetaki sete boye ete mbeka mosusu te, likabo mosusu te, kaka likabo mpe mbeka ya bomo ina ye nde ekokaki kokoka mpona kosomba bomo ina biso. Balingami na nzela ya makila na Yesu, biso tosilina sikawa kokoma basembo, tosikolami, tokomi bato bazongi na boyokani na Nzambe. Lisumu ezali kokomisa biso banguna na Nzambe. Esengeli sikawa boyokani esala eyeba na kolongola bonguna wana. Yangonde Yesu Kristo asilaki kosala pona biso. Totanga mayentoma Paul azali koloba na baloma mokapwa mitano eteni ya zomi na moko. Alobi, jambi ezalaki biso banguna na Nzambe. Tosilaki kozongisa malisusu na boyokani na ye na nzela liwa ya mwana na ye. Boni sikawa sima ya kosila biso koyokana na ye, toko bikisama na nzela ya bomo na ye. To yebiete ezali kaka boyete, kasi tozali kosepela kati na Nzambe na nzela ya nkolo na biso Yesu Kristo epai wapi tosili kozwa boyokani na Nzambe. Wana tozalaki banguna, topesaki mukongo na Nzambe na biso. Nzambe atie etambe ya liboso aye kokutana na biso ete biso toyeba na kozonga na boyokani na ye. Nzambe ya bule azali koya kokutana na mosumuki mpona koloba na ye yaka, tosolola, tosolola elongo, toyokana elongo. Oyo Nzambe ya nini, ya lolenge nini? Nzambe ya sango malamu ye wana. Talatina nini ba Efese mokapwa mibale teni ya zomi na misato ezali koloba, kasi sikawa kati na Yesu Kristo bino ba yebozaka musika bosili kopusa na pene na nzela ya makila na Yesu Kristo. Lolenge moko ya kokuta na lisusu na Nzambe, lolenge moko ya koyoka na lisusu na Nzambe, kozana na boyokani na ye, ezali ya kozongana na boyokani kati na ye na nzela ya Yesu Kristo. Oyo sango malamu ya ndenge nini ya kozala bato basili koyoka na lisusu na Nzambe. Bamoko kati na bino na poko alelo bakokoloba ngai nazali mosumu kiboni boni Nzambe akondima ngai. Sango malamu ezali kolakisa biso ete Nzambe yende azali kobanda nzela ya lobiko, yende yaka kokutana na biso na biso po ete alingi biso, yende yaka moto ya liboso. Baningana ngai, Biblia ezali koloba lisusu te kati na Yesu Kristo na makila na ye tosili pe kopetwama. Lisumu ekomisaka biso mbindo mpe na boyokani ya kala mbindo
ezalaki lolenge oyo ezalaki kopekisa mutu penza kopusana na miso na Nzambe. Makila ya bana na mpate mpe ya banyama ezalaki na mosala ya kolongola penza mbindo wana mpe kosunga mutu ete azonga lisusu na boyokani na Nzambe pe kokota na kati ya lisanga ya libota na ye. Mpe lokola na utaki koloba yango, makila ya banyama wana ezalaki kolakisa makila ya mwana na mpate oyo kokufa na ekulusu. Makila wana ezalaki kolakisa nguya ya kopetola ya Yesu Kristo. Talatina nini ye azali mwana na mpate na Nzambe. Ntoma Yohane azali koloba ete makila na Yesu Kristo mwana na ye ezali kopetola biso na masumu nyonso. Soki totubeli masumu na biso, ye azali sembo, azali moyenge bene pe sembo mpona kolimbisa biso masumu nyonso mpe kopetola biso na mbindo nyonso. Oyo sango malamu nini? Alobi ete akoki kopetola biso na masumu nyonso. Ba moko na pokwa lelo bakoki koloba ete ngai azalaki mosika nasali mabe na miso na Nzambe. Liloba na Nzambe ezali koloba na biso polele ete makila na Yesu ezali kopetola biso na masumu nyonso. Mpe soki totubeli masumu na biso, ye azali moyenge bene mpe sembo mpona kolimbisa biso mpe kopetola biso. Oyo sango malamu ya ndenge nini? Yesu Kristo azali mbeka oyo ezali kolongola masumu na biso. Kaka masumu na biso te, kasi masumu ya molongo mobimba. Talatina nini sikawa, bambuma nyonso ya masumu na kati ya bomoi na biso, Nzambe asilaki kosilisa yango na nzela ya mwana na Yesu Kristo. Biso baye tozalaki bato ya etumbu. Biso bato tozalaki bakangami, baumbu, banguna. Sikawa topetolami, tokomi sembo, toyokani lisusu na Nzambe, topetolami na nzela ya makila na Yesu Kristo. Yango nde ezali sango malamu. Kasi na nzela ya lobiko ya ekulusu, ezali penti na epai wapi Nzambe azalaki koluka kolonga nguya ya mabe. Genese mokapo ya misato, Biblia ezali kolakisa biso ete mabe na kati ya mokili ezali koleka kutu likambo ya moke tozali kotala na kati ya bato. Ya solo penza tozali mokumba ya lisumu esili biso kopona kosala mabe na miso na Nzambe. Kasi lisumu ya bato ekangami na mabe pe ya Satana. Biblia ezali kolakisa biso te milimo mabe ezali, bokasi ya mabe ezali, nguya ya molili ezali oyo ezali kosala mpe koyeba na kobebisa bomo ya moto. Kasi Paulo azali koloba boye ete na nzela ya liwana ye na ekulusu, Yesu ayebi na kobotola mandoki nyonso ya makonzi wana ya molili, alongi yango nyonso na nzela ya ekulusu. Yesu asikoli biso, akangoli biso na masumu na Satana mpe na nguya nyonso ya monguna. Talatina nini? Lobiko pe elonga ya Yesu Kristo na ekulusu yango ekoyeba na kotiama penza elembo tango Satana koyeba na kozwa penza etumbu, ndenge monani na mokanda ya kozipola basekele. Ekulusu ezali elonga monene ya Nzambe na nzela na Yesu Kristo, na nzela ya ekulusu. Ezalaki epai wapi Nzambe azalaki na ntina ya koyeba na kolongola liwa mpe kolonga yango, liwa oyo azali monguna monene ya bomoto na biso. Uta kokweisama ya bato, tokomi baumbu ya liwa na nzoto pe na molimo. Elingi kolobete tozali kaka bato bakokufa te, kasi tokomi pe na molimo bato bawa na nzela ya lisumu. Na nzela lisumu tokatami penda mosika na bomo na Nzambe. Talatina nini tozali na posa ya lobiko oyo ezali kosilisa penda likambo ya lisumu mpe ya liwa na mobimba na yango. Mosala yango nde Nzambe asilaki kokokisa na kopesa biso Yesu Kristo na ekulusu. Bahebele mokapo ya mibale zomi na minei, na nzela ya Yesu Kristo, na nzela ya liwa ya Yesu Kristo, ye ayebaki na kobuka oyo azali na nguya ya liwa elingi kolobete diabolo.
Nanzela ne kulusu ezaki petina ya nzambe, ezaki mosala na nzambe ya koyeba na kubenga na monguna pe kozongisa bokela minyoso na boyoka ni naye. Liwa eyebaki na kobeta kaka moto te, kasi eyebaki na kokota pe na kati ya bokela minyoso oyo ekotaki na kati ya bijalisami ndenge na ndenge. Mpepo lozali koloba yango na mokanda ya baloma mokapo ya mwambeteni ya lizomi na libwa pe tukumi bali na libwa lobiete bozalisa minyoso ezali kozela na kozanga motema molayi komonisa mabana na nzambe bamona na tango bakoyeba na komona na bainyoso bazalaki na se ya bowumbu ya liwa mpe ya kopola bango bakoyeba na kozwa sikao elikya tango bana nzambe bakoyeba na komona na nkembo na bango. Manaka na nzambe ezali kosangisa bozalisa mimobimba mpona kolakisa penza bozalisa mimobimba na boyokani ya sika ezongisa misika kati na Yesu Kristo. Na bongo tozali komona ete ekulusu na Yesu Kristo ezali penza na banzela ndenge na ndenge, ezali na nzimbola mingi, ezali biso kolobela manaka ya lobiko na nzambe. Tala tina nini esengeli toka ngama na Yesu Kristo, pamba te na ye kaka nde tokoyeba na kozwa lobiko. Iyo bandeko na ngai yango ezalaki motindo na nzambe ete lisumu yango ezwa etumbu mpe mosumu kiya yeba na kulimbisama. Na bongo ezalaki etinda na nzambe ete mokili mobimba yeba na kosikolama mpe bijalisa minyoso ezonga lisusu na kati ya pole. Ezalaki etinda na nzambe ete mokili mobimba ezonga na boyokani na nzambe pe na Yesu Kristo. Ezalaki etinda na nzambe ete bozalisa minyoso ezongisa masika mpe yokana na nzambe mokili na yango. Nyonso wana eyebaki na komema biso na ekulusu na Yesu Kristo. Lobiko ezali oyo nzambe asali mpo na biso kati na Yesu Kristo. Tala tina nini na pokwa lelo, nazali kosenga bino balingana nga ya talo. Eske bozali kozwa makila oyo masopana kine kulusu na ntina? Boni ozali koluka kobi lukela lobiko na makasi na yo moko? Na koluka luka nzela na yo moko po na kozwa lobiko? Ndenge balobaki ete banzela nyonso ekomisaka na loma, kasi yebe ete banzela nyonso ekomisaka na lola te. Kaka nzela moko, nzela moko, moto moko, mobikisi moko, mokonzi moko ezali Yesu Kristo. Tala tina nini na pokwa lelo, na lingi na senga na bino ya kosundola bomo ina bino na maboko ma Yesu Kristo, po ete kati na ye bokoyeba kozongisa masika, bino bokokomisa masembo, kati na ye bokolimbisama, kati na ye bokokangwama, kati na ye bokozongisa masika mpo na bomo ya seko. Mpe azali kopesa biso lobiko oyo na ofele. Baninga na ngai ya talo, boni na pokwa lelo bolingi koya epai na Yesu lokola moko kaka lipinga bokoki kokangama na ye, likonzi na bino ya ekimelo oyo akoki kokangola bino, akoki kosala yango makila oyo esopanaki na ekulusu ekoki kopetola bino na masumu nyonso mpe kopesa bino bonsomi, bonsomi ya kozala mwana na nzambe kati na Kristo. Okomi molongi koleka kati na Kristo, okoki kozala molongi kati na Kristo, okoki kozala mokolo moko na lola. Tina nini te kozwa libako na pokwa lelo kolobete iyo nkolo na ndimi likabo opesi ngai. Soki ezali mokano na yo, na sengi na yo kitsa moto na yo po tobondela elongo. Yawe nzambe, boni boni penza tosepeli na liloba oyo ezali bozwi monene ya mpo na ngolu oyo ya Yesu Kristo, makila oyo esopanaki mpo ete biso toyeba na kopetwama mpe toyeba na kokangwama kati na yo. Na pokwa lelo osili kopesa biso lobiko oyo, tozali kobondela yo ete osunga biso ya kondima yango. Nzambe toyebi ete ezali kaka kati na yo nde tokokwa lobiko oyo, lobiko ezali ya yo. Matondi mingi nkolo mpo na kopesa biso ngolu na pokwa lelo,
na koyoka liloba na yo. Songa biso tokende na kimia na kombo na Yesu Kristo. Amen. Bandeko balingami esengo nini penza ya kotea sango malamu ya koyoka liloba na Nzambe. Talatina nini nasengi bino boya lisusu lobi na pokwa. Tokuta na lisusu pwete tokoba na koyeko la ilongo oyo Nzambe abongisipo na biso. Nzambe apambo la bino. Amen. Quelques remarques. Moi, bah, quelques annonces sont toujours les mêmes. Yasuka, nous continuerons à rappeler les contacts et les liens. Nous avons dit que c'est www.plusquevainqueur en minuscule et en émo et au pluriel plusquevainqueur.org pour les études de la Bible. Pour les requêtes et pour les questions, nous serons à votre disposition. Toute l'équipe d'Impact 2020 est à votre disposition pour que vous soyez, pour vous apporter ce dont vous avez besoin par rapport à la condition. Que le terrain vous bénisse, nous prenons rendez-vous au cours de la nuit.